lenga yes to askile wa julo leji. To askile wa lo salo. To askile wa munyu wone no kutuji. Mujine de Yesu Kristo. Amen. Amen. Hébreux chapitre 4 verset 16. Le chapitre Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce. Afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secouru dans nos besoins. Luc chapitre 6. Par verset 8, mais il connaissait leurs pensées et dit à l'homme qui avait la main sèche, lève-toi et tiens-toi là au milieu. Il s'éleva et se tint debout. Et Jésus leur dit, je vous demande s'il est permis, les jours du sabbat, de faire du bien ou de faire du mal, de sauver une personne ou de la tuer. Alors promenant ses regards sur eux tous, il dit à l'homme, étends ta main, il le fit et sa main fut guérie. Verset 11, ils furent remplis de fureur et ils se consultèrent pour savoir ce qu'ils feraient à Jésus. Que Dieu vous bénisse et bénisse sa parole. Nous nous approchons du trône de la grâce pour obtenir miséricorde et grâce afin d'être secouru dans nos besoins. Et matin, nous avons dit que celui qui s'approche du trône, la trône de la grâce, la grâce doit porter les empreintes de quelqu'un qui a rencontré la grâce. Il doit y avoir des traces et des pactes visibles. Le trône de la grâce impacte. Celui qui croise le trône de la grâce porte les stigmates de ce trône. La grâce de Dieu n'est pas un seul camp. Mais la grâce aussi, c'est une personne. Quand on croise une personne qui porte les faveurs de Dieu, il y aura toujours des transferts et des mutations sur nous. L'exemple concret, c'est Luc 6. Parce que c'était le jour du sabbat. Ce qui m'intéresse est que l'homme du trône de la grâce a des regards, a des yeux, et quand il entre dans une assemblée, il circule, il voit. C'est une bonne chose lorsque la grâce se fait chair. Le trône n'est pas une chaise qui est passive, mais c'est une chaise comme symbole, mais il y a une personne. Et ce qui est important, ce n'est pas la personne qui est assise sur le trône de la grâce,
mais la personne qui porte la grâce, Nkwase wa qui ngasa. donne la grâce. Nkwase wa ngasa. Kena muikalanga na nunku. Nkwase wa hatuhu kacha mushiki kato. Kadiye ya nkwase u. Nanshe ujiku. Kadi kena munda mutuhuto. Ujinu udimu sombahu. Nanku cha mushinga. Kinga numuntu udimu sombahu to. Kadi muntu dimwambula ngase unudumu abanya. On peut voir le trône de la grâce. Tudibo kumona nkwase wa ngasa. Et en le voyant, il n'y aura rien. Ne mukumola nkwase mukama kuikala boli bwenze kato. Mais l'impact est un produit de la personne que nous cernons portant la grâce. Kadi kulengi bwa kudi kuikalanga na chiheta cha kudi muntu tudi twenzela mudimu udimwambula ngasi. Approchons-nous de celui qui est assis sur le trône de grâce, Na nkutu semela ikuje udimusomba hankwasa wa ngasi. afin d'obtenir miséricorde, Bwani tetu tuheta luse grâce, ngasa afin d'être secouru dans nos besoins. watetu kuheta jikuachisha mu majinga yetu. Donc la solution à nos besoins et la réponse à nos besoins, c'est dans une personne portant la grâce qui est Jésus-Christ. Nanku janda muna kumajinga etu didi jikalanga na mumuntu udimwambula ngasa Yesu Kristo. Je répète, ce n'est pas le trône qui transfère la grâce, mais c'est la personne faiseur de la grâce qui donne la valeur au trône. Njingamba ngambulula ni kinkwasa wa ngasa udiwenzela bantu ngasa to kadi muntu udimusomba munkwasewu kimwena ngasa kimwenze jangani wa ngasa ni yeye kidufila mushinga kunkwasa. Jibo kuluku sombo mungu so pasteur Kabal. Nakokiko yala ngabo inavandi na kiti ya papa Kabalu. Kinkwase ujukondoto. Ezali kiti oyo ekobikisa yote. C'est le discernement, la révélation. Kadi njibulu ibo ni bujinguluji. Wa uju sombo mungu asa présent ou absent. Ya oya vanda kana kiti wana azala to azala te. Yumvika. Yesu wakabwela usunako. Yesu akotaki na synagogue. Chane mankwase bo mweche kudi chef wa sunako. Ayebite kiti chef a synagogue apesaki ye. Mais muku wakanza kana muchitanda. Kasi nakotala bipai na bipai. Wakamona muntu mwikala ni chanzo chuma. Ye amona mutu na loboko kokauka. La grande question, Lukonkulu alune na lujuna. selon la culture juive et la loi, Ilonde shilanga ne mu kenjin chile comment luchabayu. un infirme a trouvé grâce et place dans une synagogue? Mbifika mushindu kai. Bwa mulema eheta kaba kakusoma mu synagogue. Et s'il était dans cette synagogue, elle était placée où cette personne, il pouvait s'asseoir où? Nihikale yeye muntu wa bulema uva mubwele mu synagogue mu. Uvumu akala musomba mu mulongo kai musombele henyi. Musombo mumulongo abajombola ba inutile. Avanda kipenza na bisika ya batu bazanga tina batu basundwama. Les hommes objets. Bantu badibikala ku mulongo moni bintu. Yesu bwele duka mwana muntu. Kasi awa Yesu akoti amone obe mutu wana. N'oubliez pas que le matin nous avons commencé nous approcher du trône de la grâce afin de marcher dans l'autoprise en charge. Kana humoini mujinde tuvabanga kuambilanga nani bidibilo mani tuseme na kunkwase Wase wangasi. uju tuweche bukole boku jangi chile buchitu bwetu. Pas être supporté, mais c'est supporter. Kiti yo ezali kopesa biso nguya toyeba komimemela mokumba na biso kasi moto mosusu ta memela biso mokumba. L'esprit du trône de la grâce ou le trône de la grâce brise l'esprit de la sécheresse. Nkwasa wangasa uji uchibula nyuma wa chumi ni mushihu. Yesu jumwa no muntu ni chance kiba tuni batombele mchabalo manchaba ka chitoka chance chuma. Yesu amoni mutu na loboko bazobisa biso soki ezali loboko ya mwasi to ya mobali te kasi loboko ne kaukaki. Hajiba mwana Yesu kudibini chitanda. Awa bato lingomba bamoni Yesu. Hajiba bango kokulu mundo. Babandiko loba na kati na bango. Tumone chijimuso kwenzi. Totala nini yango alingi asala. Seke bakedi pamanye mukelengo wa chance chume. Elingi koloba bango bayebaki penza mutu ya loboko kokauka. Bo bikala incapable bokumondo. Bango bazaki na makokite ya kobikisa ye. Incapable bokumudeliver. Bazaki na makokite ya kokangola ye. Kadi Yesu bwela. Kasi Yesu akoti. Kununga no kwa bukujuku lejeni.
bakadi anjili kutushibu ni Yesu na mondo. koyimayima ya bango na mitema ezotalisa ete basukisamaki ete Yesu akobikisa ye. Bajiba banku mujana mondo. Yango babandi kotonge na Et mutema. ma préoccupation c'est celle-ci. Binde lukonkulo na ludilo nu. Chimpanche. Ya motuya pe ya malamu ezani. Utentekele Yesu bokumone chenze ni muntu wa enkondo kiboko muntu. Kogengitila Yesu pona komona oya kosala na mutu wana toko lobiko ya Comme mutu je wana. vous ai dit au matin que jile woku kebeni kumona kwa bintu ujini ben lukune babuni. Eza ndenge na yebisaki bino na tongo ete nzela ya kolukezaka na bana bangune ebele. Mwana muntu ujini ben lukune bakumpala bale bengu kutanta kwenda. Esprit de prospérité ane bino muchitanda mu ba chef ba église. Botala mutu azali na bangune ebele na banguna liboso bazali koboya bofulukela ezaka ka bato lingomba. Kujimakenga mako bantu bakenga mu église blocage fumina kubambi. Yana bapasi mosusu bato bazala ngo na kati ya église bibaka euti kaka na basali na Nzambe. Mwambi kai musu yeni esprit on bantu batanta. Pasteur to mosali Nzambe azana alingi na ete bato bafuluka. Et quand quelqu'un émerge, Ne jiba de mutu tundubu. trouve les moyens. Uheta kuchintu When bianzi. they do want to muntu mwete makutenaka soutenir na juli jumba mu église boku mutongolo mu pasteur. Yango pasteur wana moni ete mbongo oyo mutu azui akoluka lango bato bakweyisela kati ya église. Pauvreté mi ko budiki fumanu kudinzam to mais l'esprit et l'attitude de l'esprit qu'on est en train de cultiver dans l'église et de développer dans l'église. Yango eza na bobola mususu ezali kouta na Nzambe te kasi makambo oyo bazali koboma la kati ya ecclesia. Deuxième chose, Bol bibiji. muntu ulombola mais il n'a pas les soucis au kumona bantu batante. Il ne peut jamais parler de la bénédiction et de la prospérité de l'église parce qu'il est contre ces choses. Mutu oyo azali kokamba kasi azate na makanisa yango na bato bakende liboso. Mwikale kushana. Mwikale ujuula. Yesu mubwela. Yesu akoti. Kimwankwesa bwaluto. Asali ne likambo te. Tumutente kela. Yango togengitila ye. Ujitu kwa jiji ya sabatu. Na mukolo ya saba. Chenzeni muntu o. Akosala nini na mutu wana? Kato malbial. Yango oyo abundisa makambo. Mwakama ye chivumeji munda mwa. Lokola yebaka makanisi na bango mabe. Ujuwa ambile mukelengu wa chanze chume nilima nukulu. Alobi na mutu aloboka kokauka telema. Grâce à jimu muntu. Ngolu soki ezala kati ya mutu. Ujuwa kumwesha teti yesi ni muntu mukole. Ekoki kopesa ye mutu makasi ayokaka te. Aji muntu mwikale wajiri mu puissance ni mu grâce wanzambe. Awo mutu azali kosala na sa ngolu pe nguya ya Nzambe. Il respecte les personnes, les hommes. Il a la crainte de Dieu, mais il a l'autorité d'agir. Uji uneme kabantu uchina Nzambi kadi mwikale ni bukokeshi bokwenza malu. Di jukakulu. Wewe telema. Uli miano jukakulu. Bantu mosu momoni chance chende. Yango mutu wana telemi pe batu nyonso bamoni tazala loboko kokauka. Kakwena mujimu wa bianze ujumuntu wenza kayulenga ni bianze. Ezali na musala mutu akosalaka oyo akozanga kosimba na maboko te. Mbolu boku keme ikale muntu wenza mujimu wa bianze, mais il est inconscient que chance chende nchuma. Hadi chance chuma ni chonchi muntu kwa te chuma. Yango ezali pasi po mutu asalaka kasi asosoli teke loboko neza kokauka. Molimo oya bibaka oya botau. Sutuma mungu mvu muntu ibakalomba chilunga na shikale shikwenda na shibuji mvu mwambele tata mamulegela ngwakile mema wala hafu mwaka we musangu kwa bwa bishala kuma. Donc ujini bianze bionsu bidi bishima kadi kumujimu di chance chende chilenga bionsu bidi bianze bishi dibi uma kadi Joseph mwikale chance chalusa hakabwele musu mwa Potifar biaki mnyinani biaka sasa yaka sasa. Alors dis le musu bwan bionsu bidi wenze bisas. Amen. Kikala chance chevenchuma Zambia chololo. Là où il y a Dieu, il y a la prospérité. La grâce de Dieu nous a été faite pour réussir et aller de l'avant. Et la messe c'est une chose indispensable dans le travail. Quand une main bénie touche la chose qui n'est pas bénie, ce qui n'est pas béni reçoit la bénédiction. Jacob dans la maison de Laban, sa mère touchait les affaires de Laban. Et les démons de Laban ont rendu témoignage. La prospérité vient de Dieu et Dieu veut que votre main ne soit pas sèche.
yango na église wana bato ebele rien qui marche, rien qui bouge. yo vandi boye eloko etambolaka te bato ya mbongo bakomi kotikala maboko pamba mutu ndeko no na kati ya Kristo ayambi yo rien ne marche. kakuibwalo na shomu moboye bandimi bazofuta batimu wana misale bebi eti nchanza kai chidi chakidili nchanza kai. Si c'est une main immergée dans la grâce, ikala nchanza chizabika mungasi tu simbo bo bien bien. loboko wane ko simba bongo makambo nyonso etambola Imanokulu. yango telema Muntu imanokulu. mutu wana telemi Musumana bari bamba ni wewe chance ti boy chikala ni chuma ce qu'ils vont faire. Je suis là les 40 et 40. nalingina mona baoyo balobaki loboko nezala kaka ya kokauka nalingina mona bango ngai moko na mitema Oh le chance chef. yango tanda loboko na yo Aboko béton. Oh le chance chef. tanda loboko na yo Et sa main fit guérir. ni chanza chenda chakonda hibwa Avant que tombe dit ya chikemuni oh le chance. pe ya mo apese mitino kotanda loboko Il a fait circuler son regard sur toute l'assemblée. yesu akanshi kutangila bantu bonso bava munsangilo Dia ki mubadiamba chanana. liloba wana lika lobi yango pamba te Walo ujumu sangilo wa bantu. o azali na kati ya lisanga ya bato Chance chenda chuma. loboko neza kokauka Kako chilibana baba benze boko mwambulu. kasi bandeko ne bakosala ata likambo moko te mpona kosunga ye Walo ludibo mulekela. kasi po bino botiki ye Bamusoko ko bobule mabwe. lokola bobombi na ntina Mais ya son bolimo ema na mu ye. nkaba dia. miso na ngai emoni esika Du azali monde helene mu chitande. nasobikisele Kale kaka nitilo ana kati ya ezo. lingomba bakosala eloko te Le vœu de mon cœur ce soir est ma prière. lijinga dia mutima lisambele lya ndilo lwedi Zambi akutanchi munga chuma belu kuna. nzambe afulisa yo kati ya banguna na yo Kakumbu shimumbu shimaito. alongolo na mbujimai te Batu twe bakulutu na yo ya mibali mpe ya Bele basi lukinu bons. bato ya motema mabe Bele nyonso kuyitanta to. baoyo balingi komona ofuluka te Bapasteur bapaster Bene lokola yo mubitanda. baoyo ya Zambi bakati ya kakwami mangomba yokula to. nzambe ayebi so Anu kende mu quartier mosika yako. kaka na quartier Anu mu wana église yako. kaka l'église Tante wana lubulu kinto kompa. yango fuluka kende liboso mpe mata Dieu n'a pas attendu que je quitte Mbujimaï et que je sois Kinshasa Lumbashi pour devenir grand. nzambi kakindile lingumbuka mumbushimai nyaku kinshasa na shukulu bumbashi bamema kuvisha muntu munene Dieu est la tête de celui qui l'a créé au milieu de ses ennemis. nzambi duwela Au mani milieu de ses adversaires. hamutu ha muntu di usanka nenda anu munkati mwabadi bamwenza Jibe mviki jikaji nzambi mukuzanji kushenge ni chuje chiluselwa nzambi lekele kuikala ni bo ni kwabakana to parce que dumolo le chance chebe udumu chitanda mukimu hotokoto chalo ni chimukwata ye. awa nzambe si atomboli opo yo moko sukisa mete kotomba ma oyo uti na nzambe tika bobangi tika pensa kotungisama na mutema po oyo atandeli loboko asa musika te aza wana nyonso ekoyela yo ekosimba ye. Voilà, écoutez ce que dit le verset 11 le dernier. teleja chini mvenso adikuminu muwandekelu wamu Ils ont eu de la fureur. bakumva chinji cha munda Bon, chichi cha mpusu chilibo kwenzela ntambo chi. Chance chololoka amuto kusanga kuri balombo di kutumbisha nzambi boba di bumvoloji. Bo chilengele nchi. Kulekele muntu utendelela bokuje nukalombo. Bokuvola ni bamombulushi. Wafuchile kazu ufuchile nzubu wa 20,000. Lelo kari kunzubu wa 5,000. Bo kichini wone hebe chimp. Wachanza viwe ndikale henda numano. Chili wenzi chikala na mchumini. Pinde udumvu chicha chini. Dingamani we muvuala chilamba chimp. Katambele kebe kim. Bile tu bebe bimp. We kumona muntu kubuija. Utufoka bijini susi. yes Zambi wanyi enzulula kabiri chukwabu. Hadi ufika munda enze chisatu. Hadi ufika munda enze chinai. Kani chakwenzele ito? na nyana Joseph hakamanye kwa kafumalusi wakadi présenter le bana babambiri je suis Joseph. Je suis qui? Joseph Ulo akele mubwina ulo akavuisha marchandise pingen di blende dinga meni jilolo di zambi ko benesh umbushi nyumo chumi nyini mukwambike nyumo di tante ni ngasa wajulo buluka ujuku blende kabiji bwataka yosu yal kayi kwense di bwalu meya kusamba mulindi ya Yesu amen. Merci mon frère.
Merci.